taba philo philo voice wana tindela mo héritier aza mobali ya philo alalaka philo merveille pe azalaka mwasi ya philo bango mibale ti omona guerre wana bawelaka héritier wana likambo na ye samino likambo lisolo bato héritier bayebi ke nde merveille ayaka na butu kuna epa héritier bayebi yango te boni baje boye ko mwana wana azwi voice wana ye moko moto atindela yango héritier aza liboma osala na prêtre bongo makambo prêtre asala na mokili oyo bango si basali yango zozo tikali na poto to yeso mwana na leke mission ya na olobake na tikali mpona nzala te wana ezango a prétexte tokosala eza mikili en plus baentourage après moto asala biso tolongwalongwa bongo ayebi bango moko nde baza wana aza na baentourage ne bata mitema mabe baza wana nga momi na nga naza na ye na poto atikala oyebisanga ata mokolo moko te na tika preuve na ndo esanga na oyo yaki 2022 na ozwa obeta tour comprendre petit wana filo aza ndoki yango na wakompa héritier wana ndolala na ye ndeni héritier muno nani oyo filo munoko solo bongo mwasi munoko solo andolala na bango aolala na ye ndeni omona mine na kati na bajaune moko boye na kati boni boye ko filo tozalaka na awa aloba vérité aza mwasi héritier ye moko moto atindeli héritier bavoice wana osaka na prêtre boye neni jo wana aza prêtre tofandi na mikili eza mpona ye aza prêtre comprendre zo tolongwa te mpona makambo na nzala wana makambo babe leson di comprendre ezala bato baokanga bato bafoto mpo villa nova el paris moi je serai pas là na okota makambo wana te parce que bango baotia garde mpo babundisa nde prese wana père nga natikali na mikili awa natikali mpona raison na nga privé moi-même natikali na nga awa nga nasali 10 ans orchestre wana nde ezali wana nga naza na 8 ans ou 9 ans moi j'ai fait ngai parce que premier album na beta tout album même oyo kobima moi j'ai participé petit wana fila osaka na grand prêtre bongo te biso tout bato tikala na mikili en tout cas toza content na ye te ok wana aza prêtre ozwa prêtre enregistré boni boye ko boni makambo boye bashe nini yango wana aza mwasi héritier ye naza na eza likambo obomba te aza mwasi héritier merveille mpe azalaka mwasi ta mosusu zemi ana ya merveille obomona wana merveille aloba eza so mobali naza na poto alokuta eza zemi héritier yo oyebi na makambo héritier ye naza na eza likambo obomba te aza mwasi héritier merveille mpe azalaka mwasi ta mosusu zemi ana ya merveille obomona wana merveille aloba eza so mobali naza na poto alokuta eza likambo obomba te aza mwasi héritier merveille mpe azalaka mwasi ta mosusu zemi ana ya merveille obomona wana merveille aloba eza so mobali naza na poto alokuta eza zemi héritier yo oyebi na makambo yango te biso toyebi eza zemi héritier abaje nini yango wana bosaka na bato boyoko bosaka na prêtre bo boni boyoko moto aosola no bien bongo ayebi so makambo eza normal yo ozwa enregistre moto ye filo asala mosala nini ayebani wapi asala eloko eza likambo obomba te aza mwasi héritier merveille mpe azalaka mwasi ta mosusu zemi ana ya merveille obomona wana merveille aloba eza so mobali naza na poto alokuta eza zemi héritier yo oyebi na makambo yango te biso toyebi eza zemi héritier abaje nini yango wana bosaka na bato boyoko bosaka na prêtre bo boni boyoko moto aosola no bien bongo ayebi so makambo eza normal yo ozwa enregistre moto ye filo asala mosala nini ayebani wapi asala eloko ni mpo bayani na poto apo ya poto ya biso bato diskita prêtre abema biso na couloir angamema mwana wana clémence biso bato tiake filo aya biso merveille ekuta aloba filo aya te aboyaki yango ko merveille andobo bapo barando na bango yaki mbanda baza nango abimi filo wana te nga ni prêtre mtaloba prêtre te ngai funa mema filo filo asala mosala nini orchestre wana asala nini parti nini oyo bato emaka filo na baclip ata na nini lwando telema wana aza minu sungu bandomona minu ye aboni beko asakasaka na prêtre boyeko regrete nga omona nga na makambo na bino ya baville anova soki nini na bino omona nga bafilo filo voice wana atindeli yango héritier aza mobali ya filo alalaka filo merveille mpe azalaka mwasi ya filo bango mibale ti omona guerre wana bawelaka héritier wana likambo na ye samino likambo lisolo bato héritier bayebi ke nde merveille ayaka na butu kuna epa héritier bayebi yango te boni baje boye ko mwana wana azwi voice wana ye moko moto atindeli yango héritier aza liboma osakana na prêtre bongo makambo prêtre asala na mokili oyo bango si basali yango zozo tikali na poto to yeso mwana na leke mission ya na olobake natikali mpona nzala te
On les a prétexte tout ça les amis qui en plus entourage après c'est toi ça tout longwa bon ayebi bango monde basawa na ça na entourage ne batami tema mabe basawa nga mumi na nga na na poto atikala oyeb sanga tam kolomote na tika preuve na endo sanga na oya kim 2022 na ozo obeta tout comprendre petro na filo la ndoki mu ya ona comprendre héritier na dola na ndeni héritier no nani oh film no solo bon moi sim no solo andola na bon ala nene on a mis na kati na ba jaune mo na kati boni boyeko filoto za na wa alo ba vérité aza moi c'est héritier ye moko mtatinde l'héritier ba voice wana on sera un prêtre boneni Dieu on a prêtre to fanya la mikilega pona yi ala prêtre comprendre tout le longwa te pona mangwa nzala wana mangamba ba les on dit comprendre et ça ba to kanga ba photo pour Villa Nova elle parle moi je serai pas là na okota makambo wana te parce que bango ba otia garde ba pour ba bundisa de presse wana père nga tia na mikili awa na tia pour na raison na privé moi-même na tia na ngao nga ça 10 ans orchestre wana ezale wana nga za na 8 ans ou 9 ans moi j'ai fait ngai parce que le premier album bêta tout l'album même eux gobima moi j'ai participé petit on a fila au sarana grand prêtre bon ota biso tout bato tikala na mikili en tout cas to za content na été OK na wana la prêtre on soit prêtre on enregistré boni boyiko boni makamba boyi je ni nyangwana aza moi c'est héritier yena za na ba ezali kamba bomba te aza moi c'est héritier merveille pas la moi c'est tam sous zemi ana merveille au bomo na merveille alo beza so mobile na za na poto alo kuta za héritier yo yebi no makamba onte biso to yebi za héritier je ni nyangwana bo sara na ba bo sara na prêtre bo boni boyiko mtaso bien pour moi biso makambo eza normal yo so enregistré mu ye filo asala musala ni ayebani wapi asala eloko ni po ba yana poto apo ya poto biso bato discuter après ta bema biso na couloir angame mama na Clémence biso bato chake filo ya biso merveille écoute alors ba filo ya te ya boya changoko merveille ndo ba ba po ba rando na bango ya kimbanda bazana ngo abi mi filo wana te to ni prêtre mtaloba prêtre bate ngai funa me mafilo filo asa musani no orchestre wana asala nini parti nini obato maka filo na ba clip atanga nini pando tene mana da minu sumba ba no mona minu e aboni me kwa sa na prêtre boyeko regrette nga o mona nga na mona bino ba Villa Nova soki nini na bino na to mona ngai tinga na tanga ndule na ebi kenju filo voice wana tindela ngo héritier aza mobali ya filo alala ka filo merveille pe azalaka mwasi ya filo bango mibale ti omona guerre wana bawelela héritier wana likambo na ye samino likambo esolo bato héritier bayebi ke nde merveille ayaka na butu tout n'est pas héritier bayebi yango te ka bafilo filo voice wana atindeli yango héritier aza mobali ya filo alalaka filo merveille pe azalaka mwasi ya filo bango mibale ti omona guerre wana bawelela héritier wana likambo na ye samino likambo esolo bato héritier bayebi ke nde merveille ayaka na butu tout n'est pas héritier bayebi yango te boni baje boyeko mwana wana azwi voice wana ye moko moto atindeli yango héritier aza liboma osala na prêtre bongo makambo prêtre asala na mokili oyo bango si basali yango biso totikali ya na poto to ye so monanga na leke mission ya na olobake natikaki mpo na nzala te wana eza yango prétexte tosala eza mikili en plus baentourage après moto asala biso tolongwalongwa bongo ayebi bango moko nde baza wana aza na baentourage ne bato ya mitema mabe baza wana nga mumi na nga naza na poto atikala oyebisanga ata mokolo mote na tika preuve na endo esanga na oyo ya kim 2022 na ozo obeta tout comprendre petro na filo aza ndoki mu yango na comprendre héritier wana ndola na ndeni héritier no nani oh film no solo bon moi sim no solo andola na bango ala nene omona minu na kati na ba jaune mo na kati boni boyeko filo tozalaka na wa aloba vérité aza mwasi héritier ye moko moto atindeli héritier ba voice wana on sera un prêtre boneni Dieu on a prêtre to fanya la mikilega pona yi ala prêtre comprendre tout le longwa te pona mangwa nzala wana makamba ba les on dit comprendre et ça bato okanga bato ba photo pour Villa Nova elle parle moi je serai pas là na okota makambo wana te parce que bango ba otia garde ba pour ba bundisa de presse wana père nga na tia na mikili awa na tia pour na raison na privé moi-même na tia na ngao
Nga sali 10 ans orchestre wana ezale wana nga naza na 8 ans ou 9 ans moi j'ai fait ngai parce que le premier album na beta tout l'album même oyo kobima moi j'ai participé petit wana fila osaka na grand prêtre bongo te biso tout bato tikala na mikili en tout cas toza content na ete ok na wana la prêtre ozwa prêtre on enregistré boni boye ko boni makambo boye Basheni nyangwana aza mwasi héritier yena zana ezali ka mbomba te aza mwasi héritier merveille pas la mwasi tam sous zemia Basheni nyangwana aza mwasi héritier yena zana ezali ka mbomba te aza mwasi héritier merveille pas la mwasi tam sous zemia na merveille bomo na merveille alo beza so mobile na zana poto alo kuta ezaze héritier yo yebina mo rambo te biso to yebi ezaze héritier Basheni nyangwana bosaka na bato bosaka na prêtre bo boni boye ko ntoso no bien bongo ayiso makambo eza normal yo so enregistré mu ye filo asala musala ni ayeba ni wapi asala eloko ni po ba yana poto ya poto biso bato discuter prêtre abema biso na couloir anyame Basheni nyangwana aza mwasi héritier yena zana ezali ka mbomba te aza mwasi héritier merveille pas la mwasi tam sous zemia na merveille bomo na merveille alo beza so mobile na zana poto alo kuta ezaze héritier yo yebina mo makambo te biso to yebi ezaze héritier Basheni nyangwana bosaka na bato bosaka na prêtre bo boni boye ko ntoso no bien bongo ayiso makambo eza normal yo so enregistré mu ye filo asala musala ni ayeba ni wapi asala eloko ni po ba yana poto ya poto biso bato discuter prêtre abema biso na couloir anyame mwana na Clémence biso bato chake filo ya biso merveille kuta alo ba filo ya te aboya chango ko merveille ando ba po barando na bango ya kimbanda bazana ngo abi mi filo wana te nga ni prêtre mtaloba prêtre mtaba te nga ifuna me mafilo filo asa musani na orchestre wana asala nini parti nini o bato maka filo na ba clip atana nini pando te ne mana za minu sumba ba no na minu e aboni mo ko sa na prêtre boye ko regrette nga o mona nga na makambo na bino ba Basheni nyangwana aza mwasi héritier yena zana ezali ka mbomba te aza mwasi héritier merveille pas la mwasi tam sous zemia na merveille bomo na merveille alo beza so mobile na zana poto alo kuta ezaze me ayebi bango monde bazawa na zana mamba entourage ne batamitema mabe bazawa nga mumina nga na zana na poto atikala yebisa nga tam kolomote na tika preuve na endo isanga na oya kim 2022 na ozo obeta tout comprendre pecho na filo la ndoki mu ya na comprendre héritier na ndola na ndeni héritier no nani film no solo bon moi sim no solo ndola na bon alors là nene omona mine na kati na ba jaune mo bo na kati boni boye ko filoto za na wa alo ba vérité aza moi c'est héritier ye moko mtatinde l'héritier ba voice wana o sera na prêtre boye neni jo na prêtre to fanya na mikile za pona yi ala prêtre comprendre juste longwa te pona mangwa nzala wa mangamba ba leçon dit comprendre eza bato ba okanga bato ba photo pour Villa Nova elle parle moi je serai pas là na okota makambo wana te parce que bango ba otia garde ba po ba bundisa de presse wana père nga na na mikili awa na très pour na raison na nga privé moi-même na très na nga nga sali 10 ans orchestre wana ezale wana nga naza na 8 ans ou 9 ans moi j'ai fait ngai parce que le premier album na beta tout l'album même oyo kobima moi j'ai participé petit wana fila osaka na grand prêtre bongo te biso tout bato tikala na mikili en tout cas toza content na ete ok na wana la prêtre ozwa prêtre enregistré boni boye ko boni makambo boye Basheni nyangwana aza mwasi héritier yena zana ezali ka mbomba te aza mwasi héritier merveille pas la mwasi tam sous zemia na merveille bomo na merveille alo beza so mobile na zana poto alo kuta ezaze héritier yo yebina mo makambo te biso to yebi ezaze héritier Basheni nyangwana bosaka na bato bosaka na prêtre bo boni boye ko ntoso no bien bongo ayiso makambo eza normal yo so enregistré mu ye filo asala musala ni ayeba ni wapi asala eloko ni po ba yana poto ya poto biso bato discuter prêtre abema biso na couloir anyame mwana na Clémence biso bato chake filo ya biso
merveille écoute alors ba filo ya te aboya chango ko merveille ando ba ba pa rando na mama ya kimanda bazana ngo abi mi filo wana te nga ni prêtre mtaloba prêtre mtakuba te nga ifuna me mafilo filo sa musani na orchestre wana asala nini parti nini obato maka filo na ba clip atana nini pando tene mana da minu sumba ba no na minu eh aboyi me wa sa na prêtre boyoko ah regrette nga o mona nga na makambo na bino ya bavile anova soki nini na bino na te komona ngai te nga na otanga bible na nayebi kenjour na obenga prêtre. Protect the things that matter to you. Get a free home insurance quote from Square One in less than 5 minutes. Would you like some wine?